Nkembo na Yawe. Amen. Les gens sont distraits. Le monde est entré dans la distraction. Bato baza kidiba, mokili babungisi makanisi. Oh, soki balakisi yo baloi bazovote à l'étranger, okolela. Baloi oyo bazovote na baparlement na bango ya malamu eza sukuna te, ya malamu ekouta awa. Mbote na bandeko nyonso to vraiment oyo bozolanda ngai, napesi bino bambote. Nzambe abatela bino bisika nyonso to bozolandela ngai. Ntango mosusu bato mosusu bakoki kotuna ngai pourquoi natie couleur ya rouge na kingo na ngai. Oyo soki natie yango, ezali hommage ya bandeko na biso oyo bazali kopapa na bamachete. Ndenge tozali komona bazokata bana mike bakingo, ezosala biso mpasi. Nayebi ke touche mpe bakongole ebele. E video oyo vraiment ezali mpona kolobela, nayebi te soki nabenga ye pasteur, soki mpe nabenge comédien, soki nabenge nani, pasteur, soki mpe pasteur Bombo, soki mpe pasteur Bobo, soki mpe kwala. Nazali kolobele pourquoi? Parce que nauti komona bavideo oyo ye afilme na bato oyo bazosoutenir barwandais, Barwandais mosusu bakotisi mbongo mpo bakontinue kolalisa peuple congolais. Bazoyeba te ke makambo oyo Kanambe na chien wana bazosala na Moïse Katumbi eza bajeu oyo basalaka biso na 2011. Mais pasteur Bobo, nga nazali kokamwa parce que yo ozali papa, nga nazali mwana. Yo kutu okoki kobetelanga mandambo ya histoire ya mboka na biso Congo RDC, mais ozo comprendre kaka eloko te. Ngai mwana naye kocomprendre ke tata wana Moïse, Moïse nani wana, soki kwala, naye kocomprendre ka azali rwandais. Eza bajeu basali ye na Kanambe na chien mpo bambuye bato mitu. Mais biso bajeune combattant todécider boye. Donc pasteur Bobo, bongama. Bato na bino nyonso to bozalaki na bango na sali wana, bobongama, mpo soki tozwi bino, bokozwa balumbelumbe mote mote. Tokozwa bino. Biso bajeune vraiment todécider ke tokofuye bino, tokozwa bino moko moko. Ngai na baimage oyo nazomona nde bazokata bandeko na biso, appétit ya kolia kutu esili ngai. Nazokoka soki kolia mosuni te mpona nde namona baimage ya bandeko na biso na oyo bazokata. Mais bino bozosoutenir Moïse Katumbi, bovandi na bino pembeni wana, bozolia na bino misuni, botumba na bino tranquille, bosepela na bino tanki na même temps baboma bandeko na biso. Mais boyebela, tokozwa bino. Bajeune combattant, biso nyonso tokutana, tokotia date, tokokutana mpo toyeba ndenge tokosala mpo tofuye mwa groupe wana ya bakolabo. Tokozwa bino. Kanda mabe nde naza boye, kanda mabe. Ingeta. Kongo, Kongo diatokela kudia makanda yezindinga mukwizangenina unazengekana pasivokanda ndombe kakembela. Kongo diatokela kudia makanda yezindinga mukwizangenina unazengekana pasivokanda ndombe kakembela. Mindele bayiza muchi ya Afilika. Kimvwa makyange ndombe. Chatuza mubafwasa nkanda dia ndombe. Basi bavwanda mbimba muti ya Afilika.